bisotokola kisamokili misala yangu ya molimo tobatela seni bekomyaye eongana bisotokola kisamokili misala yangu ya molimo. Mbote batata ba mama bandeko balandi ya magazine Histoire et son endroit esika nyonso bino bozwami bolandaka magazine oyo na ndenge ya bokebi nyonso pamba te magazine oyo elakisaka munene ya papa Simon Kimbangu na aspect mystérieux aspect spirituel nyonso tolobaka tokomi na paroisse tokomi na esika oyo likamuna ye monisama lokola likamusi monisama lokola munene na ye oyo azosala bokeseni na biso bakeli na se ya tango yango nde magazine na bino Histoire et son endroit etondolaka bino emonisaka bino pe eyebisaka bino po bokoka koyeba pamba te tolingi na mikoleko ya batu bako kakatana lisusu te pona koyeba likamu ya papa Simon Kimbangu bisika ni bisika oyo ekosenga ete ekoka kokota na kati ya bisalelu na ye ekoka komonana yango wana lelo tokolobela paroisse ya Bongolo ezwami na commune ya Kalamu kuna nde esika biso tosololaki na tata pasteur oyo akambi esika ye wana to commune ye wana na makamu malekaka kuna kasi na Bongolo boyeba ete liboso lingomba ebima na mpwasa ndenge tolobaka na lokoto ete kosambela na clandestinité ya kobombama avant 59 nde lingomba ebandaki kosambela to bandimi baye balandaki papa Simon Kimbangu bazalaki na bisika biye ya liboso ezalaki na avenue Busumelo numéro 3 na esika ya nkondo ya Lala nde mutu abandaki kokamba mabondeli na esika wana ezalaki papa Nzila François yende mutu abandaki kokamba bandimi na tango wana na nkuku na balabala Jabir kuna nde ezalaki epa ya papa André Wete kuna nde ye moko mutu abandaki kokamba bandimi bayi bazwami kuna na avenue Lupori numéro A15 ezalaki esika ya papa Antoine Andoba kuna nde mutu abandaki kokamba ezalaki papa Esanga Fabien nde na kapela numéro 3 kuna na Yolo Nord nde ezalaki papa epa ya papa Yohani Albert ye Yohani Albert nde mutu abandaki kokamba masanga mayewana to batu baye bazwamaki kuna ezalaki nde papa Mbindo Beneve yende mutu abandaki kokamba bandimi ya kuna na Fonkobele 1 na Fonkobele 1 kuna nde epa ya papa Lumengo epa ya papa Lumengo nde mutu abandaki kokamba batu ezalaki papa Masembele kasi na Fonkobele 2 epa ya papa Kabulu Donancien nde mutu abandaki kokamba bandimi ezalaki papa Fumu Kiganzi nde baye wana na leri ya nkuku boyeba ebandaki kozala wana pona kokoma bakokwanza kaka na ndako ya mutu po bino nyonso bosangana ka bokende kokutana nde ezalaka bongo nde na kopusana lingomba eye kobima na mpwasa bazwi ndingisa ya ba nkondo na banoko na biso baye bayaki kokonza biso kokamba biso pona kopesa biso lipanda bapesi biso lipanda ya lingomba po ete ekoka kozala nango kosambela na mpwasa na miso ya batu na le 24 décembre 1959 nde date wana epesaka ndingisa ke bakimangisa basambelaka bisika bango babongisi bakoki kokutana na bango po bakoka kolobela likambo ya papa Simon Kimbangu. Alors po ete ekoma na paroisse ya Bongolo ezalaki ete lingomba na tango wana bokambemi ya papa Diangenda Kuntima premier chef spirituel Nzambe Molimo Mosantu nde ezalaki voyage ya nkamba pona occasion ya première pause ya Pierre kotia libanga ya liboso pona koluka kotonga tempelo bozo komona wana
nde ezalaki le 6 avril 1961 kuna na occasion eyewana nde na kozonga na bango nde esika oyo Papa Diangenda asangisaki bambuta na bisika ndenge touti koloba banda baye ya Busumelo, ya Jabir, ya Lopori, ya Kapela, Fonkobele 1, Fonkobele 2 asangisi bango nyonso po ete bakoka koluka esika ya mabondeli basanga na esika moko bakendeki na Kapela kuna Papa Diangenda boyaki ba ye lisusu na Carrefour des Jeunes esika ezalaki Carrefour des Jeunes koma UMKA kuna Papa Diangenda boyi nde tango bakomi na bongolo esika Papa Diangenda ayaki kundima ke voilà esika ya mabondeli ekozala na esika oyo kasi na mulai nyonso bolanda ndenge tosololaki na Papa Pasteur ndenge apesaki biso ba detail pamba te oyo tosalaki ka mwa bokoti ya magazine na bino kasi bolanda na mulai nyonso Bote na bino nyonso bandeko balandi ya magazine Histoire et son endroit esika nyonso bino bozwami bozolanda biso boyiki magazine Histoire et son endroit ezali magazine eyetambolaka kotala makamusi oyo ya lingomba kimangiste emonisaka na bisika nyonso mabele na ye ezwami lokola baparoise yango wana totambolaka mpona komonisa yango pamba te ekeke oyo ezali utopesanga maloba. C'est vrai, Papa Simon Kimbango, au 1921, à Salaki Banaka, M. Ebele, et Nabasans Nyonso. Dengolobi a watoye précisément pour l'histoire Yamboa. Les Cambo européens Yamboa, et les pays Makamusi Oyo, Papa Diangenda Salaki, n'entendent pour la commune Samonene Yanzambi, n'a pas de développement, Tokoya Koyeba, pourquoi Torobi Azeli Makamusi. Donc, au 1921, l'ingombe la biso et bandaki, n'entendons na clandestinité. Toyebi histoire ndenge bakembani so bazako kanga bango. Bandeko balandi bozolanda bino moko tozoko kende na moina moko pamba te lingomba kimangiste soki apiki bendela na ye to acheli banga na ye ya botongi paroisse et boujakate et ninganakate kino ba génération koyande babana koyeba yango magazine bino Histoire et son endroit ezotambolaka mpona koyeba mpona kotikela bayeba kolanda na nsima ezala na kati ya baarchive balanda makambo ngo ndenge elekaki sikoyo lingomba ebimi na mpwasa Papa Pasteur lingomba lokola ebimi na mpwasa évolution ezalaki ndenge nini parce qu'il faut bazwa esika na bango kosambela wana yo tangi ezalaki na ndako ya bato maintenant il faut bazwa esika na bango ya koya kosambela mokolo ya yenga sikoyo elekaki ndenge nini. Merci tata journaliste nalingi juste na compléter likanisi moko etikalaki parce que natangi nalakisi bisika oyo bakembangisi bazali kosambela mais esengelaki mpe napesa bankombo ya bakambi oyo bazali kokamba babisika wana mabe ezali ndakusa na Busumelo moto azalaki kodirige ezalaki Papa Pasteur Nzila François na nsima na ye ezalaki na Jabir kune pa ya ndako ya Papa Wete ye moko Papa Wete ye moko mpe azalaki kotambusa esika wana na Kapela ezalaki na Papa Mbindo Bener na Lopori A15 ezalaki na Papa Esanga Fabien na Fogobele 1 ezalaki Papa Masembele mpe na Fogobele 2 ezalaki Papa Mfumukigansi oyo nde bambuta bo bazali kodirige baselile oyo ndenge na wuti koloba papa tokoloba ke appellation oyo ya selile ezali kaka sikoyo te mpo te ntango wana mpe bisika wana tokoko kompare yango ezali kaka baselile. Alors nsima toye koleka ndenge nini paroisse ya Bongolo eye kofongwama. Voilà. Donc le 6 avril 1961 fête monene ezalaki organisée na Nkamba pour la pose ya première pierre ya construction ya temple ya Nkamba. Na occasion wana Papa Mokonza Boule, premier chef spirituel de Lingomba, son éminence Papa Diangenda Kontima a invité qui ancien président, le premier président de la République démocratique du Congo, Tobengi Mbuta Kassaboubou Joseph,
papa a invité qui est poté aya kocha libanga na nkamba donc munginda ko wana mukolo et donc mama qui na circonstance on a pas na koyamba président mais président Kasavu bakende kite atinda ki papa Mwanda Vital ko azalaki gouverneur ya Congo central donc sima ya bozongi na fait wana de papa son éminence Diange na kuntima asangisaki bambuta oyo nyonso ya bongolo ndenge na wuti kotanga awa asangisaki bango pe asengaki na bango bakoka koluka esika oyo tokoki kotia paroisse alors nde bambuta bakotaki déjà na barecherche mpo ete bakoka kozwa esika alors esika ya yambo bakende kozwa na kapela kuna na kapela alors ntango bazwi esika wana na kapela bambuta kopesa rapport na papa Diangenda avant bakende pa ya papa Diangenda bainvite bourgmestre invité ye na kapela mpona kolakisa bango mposa ya bango kozwa esika mpona kocreye paroisse kimbangiste esika wana bamonaki bourgmestre epa andimi alors bango bambuta bake kopesa rapport epa ya papa Diangenda donc ntango bakomi epa ya papa Diangenda bapesi rapport papa Diangenda amonaki te ebongi paroisse ezalaka na te ke église kimbangiste bazwa esika na bango moko mpo te basanzelaka nkombo ya tata Simo Kimbangu nde amemaki bango na place oyo tobengaka place ya 4 janvier place de la jeunesse alobi baluka esika mosusu alors bambuta na susi wana babandaki kosala barecherche ti bazali kokende kaka kotala bourgmestre nde bourgmestre disasi ayaki ye moko mpenza kolakisa bango esika oyo bourgmestre disasi moto ayaki kolakisa bango ndenge bamoni na kapela papa andimi te na place de la jeunesse papa andimi te nde ayaki komema bango awa alakisaki bango esika oyo ntango bambuta bake kopesa rapport epai ya papa Diangenda nde papa Diangenda kuntima andimaki esika oyo alobi d'accord allez bokende mpo ete bobanda deja mosala bambuta ntango bayaki tola kaka papa biso na ntango mosusu mwa négligence mpe ekotelaka biso ozomona esika biso toza na baproblème na baterrain ntango biso tozwi terrain na biso esengeli yambo toluka tozwa mikanda ya leta ya mibale toluka totia yango ata kotia mise en valeur ata baborne ata banini banini donc moi laisser aller wana ekotaki mwa négligence ekotaki alors bourgmestre disasa ekomonaki esika oyo apesaki bakimbangiste bazo néglige yango alors bourgmestre nde asilikaki ali aye abandi koteka esika wana bakomi kosipoli yango meme na kati na bango moko bakimbangiste mpe bayaki kosomba esika yango nako kotanga exemple ya papa wete asombaki mpe mwa mabele donc asombaki mpe mwa mabele alors sango oyo ntango ekomaki epai ya papa Diangenda en tout cas papa Diangenda kuntima asilikaki na nsima kosilika na ye papa Diangenda nde akomelaki bakonzi ya Onatra ayaki kokomela bakonzi ya Onatra mpo na kolakisa bango ke tere wana esika bourgmestre apesaki ezali mpo na ntina na tata Simo Kimbangu akomelaki bakonzi ya bourgmestre ya Onatra wote omoni ke tere oyo nyonso kote oyo eza ya Onatra toza na kan kauka awa ezali ya Onatra biso nyonso awa tozalaki ezalaki mabele ya Onatra alors c'est pour cette raison ozomona ntango conflit ekomi makasi bandeko na biso oyo tobengi bakatolike bango mpe baye kosakapare na esika oyo kaka bazwa mpe kaka esika oyo ekoma ya bango alors yebake bango bazaka na bango na retard te directement babandi déjà mpe kofaçonne babrike mpo te babanda déjà kosala clôture alors ntango sango eke kokoma epai ya papa Diangenda bandeko maloba mibale papa Diangenda alobaki awa ntango conflit ebandi bakatolike bakoti papa alobi on verra qui l'emportera liloba papa Diangenda alobaki kaka ya moke on verra qui l'emportera alors nde bitumba ye lisusu makasi nde événement oyo boyokaka événement ya mbwa eyaki kosalema
yango nde moto ayaki mpe kosukisa makambo nyonso nini esalamaki papa journaliste. Donc mbwa aza koleka nazalaki un peu distrait nakokaki kobenga famille wana bakolo mbwa baza na bango mpo nakutana mpe na bango nasolela mpe na bango. Donc prochainement peut-être tokoki kobenga bango mpo ete bamona bango po ete bakolo mbwa yango bango oyo baza na bango mosika te awo na paroisse. Alors mbwa wana aza kotraverse mutuka moko mpe na vitesse eza koleka ale mutuka ntango eye écrase mbwa wana. Ntango écrase mbwa wana abimi kote abimaki bayebaki te mbwa ye abeti mololo makasi. Tata journaliste incroyable mais vrai. Donc vraiment ezali jamais vu bambwa bisika nyonso bambwa bazalaki meme na kan mombele kuna na kota ye contre oyo nyonso bambwa bazalaki na contre oyo nde bayokaki kri wana bango nyonso nde bamimemaki awa. Ntango bambwa bamimemi awa babandi nde kolela moninga na bango mbwa oyo azaki écrasé na motuka. Baleli mbwa wana kaka asimbi mbwa wana abendi ye tina esika wana akitisi ye. Tala kaka ndenge biso kende kokunda moto tokende kaka ye tima tokuni moto te tokitisaka ye nano pene ye mpe ye abendi ye akitisi ye pene abandi kotimoli libulu atimoli libulu ti sika nde akamati moninga na ye mbwa ajindisi ye na libulu wana nde afiniki mabele. Tata journaliste mais événement wana yango nde epanzaki bato. Donc nanu tomona te eza du jamais eza étrange. Donc lero wana mwana na mwana bendana donc mutu na mutu akomoza direction oyo akokima meme oyo bayaki kobeta babrike bati kosundola na bamachine na bango babrike tout le monde kokima bakimaki. Ntango basundoli biloko na bango bakimi batiki awa nde bambuta na biso bakendaki kopesa rapport epa ya papa Diangienda. Ntango bapesi rapport papa alobi ngai nde moto nasalaki ndenge wana. Maintenant le combat est terminé. Liloba mibale papa alobi alobaki liboso on verra qui l'emportera. Yami Bala alobi maintenant le combat est terminé. Donc makambo masiki ko papa po bato nyonso bakimi nana koya susu na terrain oyo moto te. C'est pour cette raison nde na lero wana bambuta bayaki lisusu mpo ete babanda kosala misala na bango. Alors ntango baye bake komona lero wana bourgmestre Disasi badeplace ye oyo akitaki na ebonga nkombo na ye bourgmestre Diasuka Diameso Maurice. Donc ye nde aye koremplace bourgmestre Disasi. Ntango ye aye bambuta na biso bainvite ye baorganize dîner na honneur ya bourgmestre. Kuna bakamati kabamba ya discours babeti nde basengi nde bourgmestre Diasuka ayaki koorganize rencontre monene. Ezalaki na le 19 septembre 1964 bourgmestre Diasuka ye ayaki ye meme na terrain ya Bongolo a invité bato nyonso papa na bato ya Camp Cito wapi oyo benga na Jamaïque bayaki a tuti discours moko wa kosakana te. Donc na occasion wana apesaki terrain oyo na bakimbangisi. Donc terrain yango ekomaki définitivement na bakimbangiste. Alors tango bourgmestre a pesi terrain papa Njila François na ba collaborateur na ye nde bakende ko rendre compte ya suka epa ya papa Diangienda. Ndenge na wuti koloba papa Diangienda lobi maintenant le combat est terminé. Dès le 30 septembre 1964 ba responsable nyonso ya ba cellule ndenge to otanga kobanda Kapela
Busumelo, Djabi, Fogobele 1, Fogobele 2, bongo na bongo, bango nyonso, na datu wana, nde, bayaki kosereni awa. Na terrain, mpoete babanda, misala. Nde bayaki kotonga, angari ya yambo, oyo tozali komona, esika wapi, bazali koya kosambela. Alors, tokumina, le 12 octobre 1964, de culte monene ezalaki organisé awa. Tous les chrétiens, baoyo ya baselili oyo nyonso, bayaki kosangana awa, yango nde ezalaki démarrage ya paroisse ya Bongolo. Donc création ya paroisse ya Bongolo le 12 octobre 1964. Voilà. Donc, voilà, papa journaliste. Révérend Bomoni, bande kobalandi ya magazine Histoire et son emploi. Biso tosalaka babolo polio tomeki ba recherche ya kokomaka na bisika nyonso oyo ezali makambo ezali spirituel, makambo ezali mystérieux, nyonso wana kobokoka koyeba. Papa pasteur ya Bongola yebisi biso. Biso totambolaka na ba chaussée o babengi ba makadamu, ba mosu babengi prince, tout ça. Tomonaka batuti mbwa, ale bato bazo kotika bazo kosundola mbwa, bandeko na bango mbwa pe bazo kosundola. Mais c'est l'unique et seul mystère biso tomoni tolandi toyoki epai ya papa pasteur ke mbwa ake kokamata moninga na ye apeli ye aye kotika ye tokokoma na esika wana nde tokomona esika nkunda wana esalema esika baimortaliza evanda wana. Tout ça, ce n'est pas une blague. C'est pour l'enseignement. Oyo bakote ya mokili tango bakoya. O mutu tango kota na paroisse Bongola kotala o. Awa nini? Mwana mundele akufaki awa obie nini? Te moi pour la place. Et donc l'église kimbangiste par la suite ndenge bezola na biso ezali te ke tango boni ke mabele ya Simo Kimbangu ezali na esika wana oyaka kotia soki niveau na yo soki bamakambo susu ke nalingi kosaka pare na esika wana te bango moko bayebi likambo babandaki nanu kuna na kote ya kapela papa Diangenda alobi te baye kokoma na imuka botala nanu place wa emplacement wana est-ce que eza mabe te mais elembo na ye donc secret discrétionnel na ye oyo ezali kaka pai na ye na bonzambe na bango alingaki kaka etambola ti eya kopita nde baye kokoma awa na turu ya misato andimi mabele na ye evanda nango te bato bazolunga kospolie yango c'est-à-dire kotongatonga mpe bavanda na bango notamment ndenge batangi eyamba wana ezalaki na ntango wana bamindele bandeko na biso bakatolike ya lero boloba te ke non balobi na biso te na ntango wana ezalaki kaka bamindele to bamindele babandaki kolika koyeba pouvoir ya papa Diangenda mais papa Diangenda a promettre bango ayebisi bango mais mpona kodemontre puissance na ye en tant que nzambe yango aye kosala elembo wana mpona ntango wana na ba 59 en tout cas tozalaki nano na basango ya bamindele te bazalaki kaka ya bato mwindu te pardon na ba 59 ezalaki kaka bamindele bato mwindu nanu bazalaki ebele te soki bazalaki ebele te et notamment awa na kati ya Kalamu to na Bongolo na balabala oyo ya Bongo papa Diangenda mpona koprouve bango ke banyama bayokelaka ngai banyama bakokosala démonstration ezala bandeke ezala nini asali yango ateyi bango balapi batiki mabe pamba te nzambe soki azali na pouvoir na ye ndenge apesaki pouvoir na Noe abandaki kotinda bibwele atindi ndeke ya liboso Kongo atindi ndeke ya mibale pigeon mais papa Diangenda oyo ayebi bamakambo nyonso ye nzambe molimo santu alakisi bango likambo est-ce que banda wana ndenge tomonaka bibembe ya bambwa nani mbwa ezala munene na ye ezala na makanisi na ye azwa moninga na ye mbwa adeplace ne fiske kodeplace ye na chaussée ke non avant na awa mokolo na ngwa ya kota azali te allez-y comprendre donc ezali ngoma moko ezokoteya na bafaçon nyonso mpo mutu akwa kososo papa passion tomoni ke yo détaillé biso presque aspect mystérieux oyo biso toye komona lelo ke paroisse oyo ndenge epikami na ndenge olobi na ne wana ezalaki likambo yango par la suite. Oui,
journaliste ndenge nauti koloba suti kaka nde yango wana ndenge nauti koloba banda ntango wana paroisse nde eyaki papa journaliste ndenge touti koloba suti kaka nde yango wana ndenge nauti koloba banda ntango wana paroisse nde eyaki kotongama donc basali nsani paroisse bandi kotongama nde na ntango wana mutu ya yambo oyo azalaki pasteur oyo adirijaki ezalaki kaka papa révérend Nzila François kobanda 1963 ti na 1967 ye nde atambwisaki ye ngwanga ekoki na 1967 ti na 1973 révérend Kumadio Dominique nde ayaki kokita na ye 1973-1975 révérend Mbiyavanga Edouard ayaki kokitana na ye 1975 à 1976 toke na papa révérend Sukito Sébastien 1976-1990 révérend Matouidi Augustin 1990-1993 révérend Mabanza Simon na 1993 tina 1997 révérend Nkiendo Ernest na 1997 tina 1998 révérend Mupaka Dinkumu na 1998 tina 2002 révérend Kimpozi Basunga na 2002 tina 2004 révérend Toseo Luyambula oyo mpe azalaki pasteur communal na Mongafula donc ntango alonga ye kuna nde ayaki awa alors kobanda 2004 à 2007 révérend Ngowa Wasola Albert na 2007 à 2010 révérend Matukondolo Pascal oyo azali lelo représentant légal le deuxième suppléant chargé à transport na 2010 tina 2013 révérend Katenga Isakali Iber lelo akoma inspecteur national na 2013 à 2017 révérend qui Bamianga Matezo Detero yempe akoma inspecteur national et na le 5 février 2017 tina moi malelo ngai nde muumbu na bino révérend Muyeke Mboma Maurice de mutu na azali kotambwisa commune ecclésiastique ya Kalam. Voilà. Mais par curiosité, pourquoi vous avez une cellule bonne ou bien vous avez une section? Oui, merci papa journaliste Ndenge Wuti Goloba, commune ecclésiastique ya Kalamu, ezali commune urbaine. Donc tous les collaborateurs centralisé, na centre ya ville. Donc tous na section terre. Mais tous na cellule. Ndenge Wuti Goloba tango wana tozalaki na 6 mais na lobaki Kapela Fogobele 1 Fogobele 2 na Djabir na Boussoumelo donc mais actuellement na moi lelo tozali na 8 cellules ezali viable mpe 4 cellules oyo ekongoma kaka mpona kosunga bachrétien kimbangiste po baza kosinga na paroisse mpo te bakoka kokende kozwa mateyi ntongo nyonso ndenge papa delunga na tiangani atikelaki biso mabondeli ya ntongo donc tozali au total tozali na 12 donc nakanisi bandeko balandi bolandi papa pasteur abeteli biso histoire magazine na bino ebanda kotambola tolobi na baparole tozozwa baaspect mingi mpona koluka bato bakoka koyeba baparoisse na biso ezwami ndenge nini eza te ke toye na ndenge na biso toye kotya kaka bisika ke toponi papadi ya ngenga nzambe molimo sana mais chef spirituel reconnu par l'état azotinda nanu bato bamona l'état nsima na yango basolola na l'état yango wana lelo toye kosolola na papa pasteur apesi biso histoire ya esika oyo élément oyo eyaki kosala ke bato batika esika oyo na ntango wana ezali mwa toza na papa moko Jonathan na Telecom kuna na Mongafula mokolo tosololaki na ye nalobi na kosola na papa paseli alobi papa nga nazalaka jeune ntango na wuti na matonge nazoleka namoni mpe mwa wana namoni accident wana mwa bato batoni ebele metalaka tozalaka bajeune intere ezali te donc curiosité mpe le mosusu atako ebomaka me ezalaka nécessaire lelo ezali réalité nous allons devant réalité ya fait
nde papa pasteur soki moyen kozala ye nde akomema biso tokende komona bisika ngo oyo nani basala nkunda ya mwa wana mais soki mwa liloba ya suka ezali oyo etikali opesa merci beaucoup papa journaliste na maloba opesi ngai maloba oyo ngai nakoki kopesa ya suka ezali juste kosensibiliser surtout biso banganga nzambe biso baclergier biso baoyo tozwi mwa pouvoir ya kokamba lingomba ntango totindami na banzi eloko ya liboso ezali koluka koyeba terrain oyo ezali koabrite lingomba ese eza na mikanda ya leta la première des choses koyeba soki terrain eza na mikanda po tozomonela lere wana mobulu eyaki parce que terrain ntango wana bien ke bademarche ezalaki me mikanda ezalaki nano te donc tozomona baconflit mingi ezokokotela biso parce que négligence eza mingi na kote wana ya kosécuriser baterrain na biso yambo ifo kozwa mikanda leta certificat d'enregistrement ntango ozwi mikanda esengeli koyeba histoire sikoyo mboka yango oyo nga natindami ebandaki banani babandaki nani abandaki mokambo ya liboso azalaki nini asalaki nini bon suite na ye donc lere wana ekopermettre biso esika baninga babandaki biso mpe ata mwa libanga tosala nini totya mpo te emonake no tolekaki pamba te mwa elembo mpe esalama te donc ndakisa lokola yo ozokomona awa ozomona tribune wana ndenge ebandi tribune wana ebandaki kala na banza na ndenge ya histoire moto abandaki tribune oyo ozoboza ezali papa revera mabanza nde ye moto abandaki bandinga mpe baye kolanda mepi eyaki mpenza kosila na lere ya papa reverend matukondol donc lere wana misala nyonso yo tosila donc ozomona bongolo ndenge ezalaki kuna nyonso ezalaki betan ezalaki mai tata journaliste mais reverend matukondolo moto asalaki tout mpo ete baetan nyonso elongwa bamai mpo ete lelo terrain comme praticable alors na nsima na ye ntango ye akei bo mpe balandaki reverend katenga aye papa journaliste esengeli oyebake mboka oyo donc terrain na biso d'abord eza terrain marécager donc papa journaliste soki mbula enoki awa oyokeli bandimi mawa na inondation ndenge esalamaka donc omona kala ezalaki baza komema bato na pousse baza komema bato na mokongo awa na paroisse moyen kokota te parce que inondation makasi donc ezalaki difficile mpona bandimi kochange tata molimo centre kobondela calmement mpe librement donc okomona na mawa esika ya bandimi ya kovanda ezali te kasi mbula moko enokaki ya makasi papa journaliste tozomona biro ya liboso ezali kuna esika biro na biso ezali biro ya liboso ezali kuna alors biro wana papa paser te mpe ndako na ye ezalaki kuna papa reverend katenga alors ntango mbula wana enokaki inondation esalamaki awa mai ekotaki makasi donc biloko nyonso ya tata paser etolaki donc atuka tata paser apendaki biloko ebele papa paser mai ekoti bana bazosala tu mpona ya makina likolo ya mesa asimbi na toiture papa ezalaki mpasi ezalaki mawa c'est pour cette raison bandimi ya bongo babai non paster na biso akokozwanda boye te vraiment babomaki nzoto mpona paster na bango nde esika wana bayaki kozwa décision ya komatisa niveau ya bureau donc ya fondation nde komata wana emataki po tata inondation esalami mai ekokokota na yango te nde babandaki kosala mosala kuna ozomona ezali bureau en même temps résidence ya paster donc on ekoma na hotel wana donc ntango ye akei révérend iba mianga detero ye nde ayaki kosilisa yango mpe inauguration esalamaki na ye moko papa simon kimbangu kiangani alors omoni ke vraiment toza kofélicité pamba te bisika oyo bana papa baza kotindama ata mwa elembo moko baza kotika mpona lokumu ya tata simon kimbangu po asengi biso totonga mpe papala alors ntango révérend detero akendenga na yaki koyanga na ye naye kokuta omoni bateleki wana kuna oyebi histoire ya bongolo kuna papa ezalaki somo donc okokokoma kuna te alors mais révérend detero abandaki na silisaki te ntango toyaki eloko ya yambo tolukaki
il faut d'abord des toilettes et comme praticable. Dès que c'est là qui toilette, des communes à niveau wana, bato bazali koya, baza kokota à l'aise, vraiment inquiétude des habitants. Donc, tosengi mpe pona ko changer moi image, moni toiture na biso ya tribune, ezaki na batoli ya kala na concours ya mwana ya mboka, mwana ndako, tata honorable Lebe, oazali kopesa biso maboko makasi, ndio ozomona tomeki mbe changer toiture ya tribune. Kuna na kota bureau tozo kosala mwa dépôt pote toza na ntango ya misala biloko nyonso ya misala ekotaka ebombama kuna pote tozo koprendre biloko mingi awa esika oyo biso tobandi ozomona tribune ya sika ezali kosalema nyonso ezali pote toska mwa plus na oyo biso toyo kokuta. Merci mingi papa pasteur ndenge otondoli nyonso bolandi bino moko mabele oyo ezala inondation esalemaki lingomba Kimbangis atikala kosolola yango te. Au contraire azokovalorize. C'est ça l'esprit de développement. Akimi te, abangi te, bandimi pe bakimi na bango te, basundoli pe esika yango te, mais balakisi en quoi l'église est capable ya kobongola eloko ya mabe ekomi malamu. C'est ce que papa Simon Kimbangu avait fait avec papa Poupenda. Azwi ndika ya mabe abongoli yango ekomi ya malamu. Et c'est ce principe oyo basali nyonso ya lingomba Kimangis balandaka ligne de conduite. Muninga atiki awa oyo aye kobanda yango bomoni le système quand l'église Kimangis même na banzembo na ye alobi biso tokotambusa na lolenge ya sika. Il y a beaucoup à faire pour que bato bazala pemeni ya église wana balanda ba gestionnaire na bango ndenge nini ba principe nini oyo bazalaka nango ba méthode pour que ba maintenir équilibre ya administration ya lingomba oyo ki ye moko alobi likambo ya bene ezali te a expliquer nyonso ba prédécesseur na ye maye bango basali ye aye kocompléter na suite yango bongolo bino moko boyebi bato babandaki kobanga yango université ezali ya omelelo ekomi fréquenté na bato ya Kinshasa mobimba bana na bango bazotanga kuna na kati. C'est parce que bongolo na kati ya paroisse oyo ya Kimbangiste epesi déjà aspect moko kitoko nde na lotomo na ye papa pasteur na kanisi tokokende ilongo na cameraman na biso papa Mayamba Mathieu na ngambo ya na sima ya kamera biso na présentation Toussaint Bampala Katumba ilongo na papa pasteur Luyeke Mboma Maurice nde tokokende kotala nkunda wana oyo ya mbwa akundaki moninga na ye mbwa oyo ekamwisa bato banda ntango wana tina lelo totikala komona mbwa moko te to ebwele moko te alongola ne fiske ndeko na ye na esika oyo avidi kama po azala na ye pembeni me likambo yango esalemi na lingomba Kimangis yango tolimboli bino nyonso po bomona me awa papa pasteur tokende komona nkunda. D'accord papa. Yango papa Mayamba papa Mathieu obonga mapoto koma nesika. Moya Simon Kimbangu eye no muki ike mami tombo kaki biso kaki bango na bango bayo kana kete baboma okano ya nzambe osana bango esare maki kinosuka bae maki solo tina ya Kongo yo mingi basepera tini wana Mbonge te ebale mondial la kaka kokanye ebale mbonge ebale mondial donc ebale mondial yende mutale tout premier directeur na école ya nakanisi bouti kolanda magazine na biso ndenge touti kotala esika mbwa oyo akundaki moninga na ye mbwa esika pe tolandi sakola ya papa pasteur ndenge atondoli biso nyonso na ndenge batambolaki na ba
l'État oyo azalaki na tango wana po ete bazwa esika na makambo nyonso ndenge eleki nde na nsima ya kamera ezalaki Papa Mayamba Mathieu na présentation ya Toussaint Ebampala Katumba na régie finale ya Roger Toko, Brani Milamu, Efraji Maitondolo, Ramses Bouama, pe Caution Nsimba botikala malamu kolanda kaka manaka ya radio télévision Kimbangiste.